Shalom, na peuple dédié, binos bozolanda biso, à partir ya ba téléphone, tablette, ordinateur, na chaîne abino ya kitoko makasi, Christ Emmanuel TV, na émission oyo bolingaka mingi, parole, esprit et vie. Émission oyo eye bongo pona ko enseigner biso, et pona ko fongola biso sur intelligence spirituelle. Et bongo pona kolakisa biso lisusu nzela et komema bomo ya solo oyo toluka banda kala awa nde esika wapi oyo tozokundola makambo oyo Christ atika na ba apôtre na makambo oyo Christ a monisaka na ba prophète makambo oyo Christ alakisaka na ba père de la foi. Awa nde na émission na bino parole esprit et vie toko découvrir yango elongo na bino. Débat ya lelo est vraiment porté na thème moko théologique, la dîme et les offrandes dans l'église. Déjà, tu y a débat sur la dîme et les offrandes. Ils ont vraiment na kati ya continent na biso africain. L'église a divisé makasi par rapport ya débat oyo topé ya sujet oyo. Yangwana to monaki esengela ki to lobela yango mabate ba pasteur mususu balobi ke non ezali biblique te et ba mususu balobi ke non ezali biblique et ba mususu ba ke plus loin koloba ke pratique oyo ya ba dîme na ba offrande ezalaki aboli na venir ya Christ sur la terre. Yango na to monike esengeli vraiment to monaki ça utile vraiment. Il y a comme même la bino contribution par rapport à sujet oyo afin que et permettre ba fidèle base à la édifier na makambo etali la dîme et les offrandes. Nazalinga mon côté nazali bongo na invité oyo beaucoup découvrir kalate na yende to lobela sur thème oyo. Mais avant tout, na kotisa invité na biso ya Tongo lelo, na singaka na régie, bon c'est le biso spot publicitaire. Merci beaucoup. On se retrouve après. Yasika eye makambo sika ebini. Awa de vérité. Chaîne eye pona ko fungula biso. To kosa mimi. Mais awa sika ni to ko découvrir vérité ya solo e bomba maki. Le na kwa. Tanga Bible uyoka na yo mateya awa na kati ya chaîne oyo awa nde ba enseignement ya solo Christ Emmanuel chaîne eye pona kofungula biso chaîne eye pona kopesa bato nzela ya solo bayebisa biso Christ awa nde vraiment Christ mabele lingani bato bakomi koganga kobanga te moto ekwei te pona kozikisa moto Christ Emmanuel TV et na makambo asika Chenabul bakosi biso tro Christ Emmanuel TV Chenabul on a dit. Merci beaucoup na régie na image aussi na ko balancer biso wana ezali bongo publicité ya chaîne na biso binombo sepela kana ba image zoleka awa pour ne pas rater de nouvelles ou s'abonner kaka na chaîne et en plus OK nding ba expliquer kuna au mona kaka sur na ba difficulté ou continuer sur un message pour expliquer comment qu'est-ce que OK ko ça pour ko s'abonner neka bozo mona invité na biso déjà à côté les lots vraiment na thème na biso les lots toujours le sur la dîme et les offrandes dans l'église et les lots na mokolo to yambeli bino prophète Meshach na ile toko le bela vraiment sur le débat au prophète shalom Hosanna Zambia kumbama kembolo kumpe masanjo lezonga pa Yesu Masia prophète Meshach tozana singo makasi ya koyamba yo na kati ya émission na biso oyo parole esprit et vie émission oyo eye vraiment pona ko enseigner peuple de Dieu ya kolongola bana nzambe voile oyo ekangaki
intelligence spirituelle bana nzambe pour l'émission ko banelo Yesu akumisa magaka titre nango kuto titre émission parole esprit vie où ezali makamba bomoy efanisami na mokanda ya Jean 6 kuna à partir ya 63 omona ki Yesu zoloba ete maloba oyo nazokoloba bino ezali ka maloba pamba te parole bongaka ezala eza accompagné na esprit pe parole yango eza accompagné na esprit tozolobaka parole révélée oyo ekomemela moto nsima la vie éternelle. Donc moto azwaka la vie éternelle na nzela ya liloba na Nzambe. Donc ndeko ozali connecté yeba ete la vie éternelle to parole révélée yango wana nde moto ememela moto oyo ezali bénédiction. Mokolo wana Nzambe azopambola Pierre tango azoloba ete tango bato balobaka nini mpo na ngai tango Pierre azalaki révélé alobi ke yo oza Messie après bandeko koloba makambo nyonso Nzambe apambolaki bomo ya apôtre Pierre. Donc ngoloba ke parole oyo eza révélée ememaka tango nyonso bénédiction. Merci beaucoup prophète. Prophète, il débat vraiment les lots, les aïlos komoko, les ma division la carte de l'église. Mais nalingi avant tout banda, tout petit comme beaucoup en Nzambe. Nzambe aïba na orienté biso afin qu'il peut le débat vraiment édifier dans l'émission. Oh ça. Ça va ndeko nanga isiko kutami to ko kangami so poto kaba o izali kilt. Yo loba oh mais ça n'aura simple émission non, et ça kilt. Pour isika nyon solide ba Nzambe ça la ka partager, et ça la ka kilt. Yango nanga no tokangi miso esika tokutani pona tosala oyo ezali ouverture ya kilt na biso na maboko ya Nzambe tobondeli na kombo na Yesu makonzi na milimo Yesu Masia totondi pe tokumisi totomboli yo na bisika bileki kolo na ngai Nzambe na lola atika ete nyonso oyo tokosala na oyo esika na kilt ya lelo molimo no mosantu nde azala mokambi azala mosungi azala oyo akopesa mituna na nzela ya ndeko na ngai oyo azali na mopanzi pe pona ko éclairci bandiko bakutami na ngama mosusu pe molimo mosantu kaka ezali yo Yesu Masia azala oyo akopesa biyano na nzela na mosali na yo pona komema bomoi pona komema lumière pona komema oyo ezali éclaircissement na ndeko ya kutami na mopanzi na mosusu ngolu na yo elobela biso Yesu bolingo na yo nde tambusa biso tozala Yesu Masia bato bakotambola na makanisi na bango te na mituna na bango te pe na biyano na bango te kasi nyonso tokosalawa ezala oyo molimo na mosantu ako accorde biso na nzela ya grâce na yo Yesu Masia yango na tokomisi pe tolobi merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Zambe azolo kumu bino so boza oza connecté na chaîne na bino Christ Emmanuel TV na émission ya munene makasi oyo parole esprit et vie. Prophète. Débat oyo sur la dîme et les offrandes. Pourquoi elles ont divisé l'église et pourquoi elles ont divisé bateau. Bon, ne bandeli kolobete mite wana biso se scandalisé par rapport ya oignon soto koloba pour bato mosusu bakoma soki bayoki boye et commis blasphème et commis makamba ofinga ko non. Iloba nyonso ya Nzambe ezali oui et amen. Oignon se komami na mokanda na Nzambe. Ezali oui et amen. Po Yesu moto atindaki ba prophète na tango wana bakoma yango. Siko eloko nini ezoko monisama. Peuple de Dieu to bana na Nzambe sengre ba ebete. Différence monene ezali entre temple na église. Temple ezanini, temple ezali ndako na Nzambe o na mokanda ya Exode 25 tango bana Israël bazobima en Égypte. Nzambe azokomema Mose azokomema likolo na ngomba azokomema ye kokuta na yazoloba na ye salango selon les modèles. Dengolo ba ete nyonso oyo kozala na temple ko banda structure nango ba service nyonso ekosalema na temple esengeli ezala selon le modèle yo okoki kolongolelo komoko te comme pe dimi oyo ezalaki na kati ya temple esengeli bosalango selon le modèle pa yo oyo na modèle na yo par rapport ya oyo ezali ndenge yo kanisi sikoyo lelo okomona ete eloko ezoya lelo ezali par rapport ya thème na biso ezali motuya est-ce que dime ezosala selon le modèle ndenge Nzambe apesaki pa Mose mutuna oshikonde kwa prophète soki ezali bongo pona yo ozomona ke dime ezopesa mate na ndenge esengeli ou comment bon pona kako banda mbala moko bolimze msunga no kendaka mbala moko soki ndeko akangi ngai te donc tokotambola kaka mais nayebi molimo na Nzambe kusunga ngai na yo na kotwana mosusu pona ko saisir donc okomona eloko nini Nzambe azota exception na mokanda ya Deutéronome 14 Nzambe azopesa loi ya dime Lévitique mobimba ezozali oyo mokanda Nzambe apesa ki pa bana Israël na nzela na Mose pona kolobela bango concernant ba loi nyonso
na mokanda tango nzambe apesi orientation ya kotonga temple selon le modèle na Deutéronome 14 à partir ya 22 nango nzambe aye kopesa loi ya dîme. Dîme na baofrande ezalaki rien que kaka oyo ezali expression ya oyo moto ande komema ya adoration. En fait, excusez, nzambe aye kopesa loi ya dîme après d'avoir construit le tabernacle ou le temple ou ezaki avant, parce que tout le monde déjà Abraham azopesa dîme. Oui, motuna moko kitoko. Abraham azopesa dîme, oui. Pona nini Abraham azokopesa dîme? Abraham azokopesa dîme pa ya nani pe fo betuna motunana. Abraham azopesa dîme pa Melchisedec, roi de la paix. Roi de la paix eza nani? Ngano so tokena mokanda ezai tozoyebete mwano ya kobotama yende mutu pe ba kobenge prince de la paix. Donc soki prince de la paix Abraham azokopesa natana lokola o ezalaki bana Israël bazalaki na bombute. Bana Israël bazalaki nano na mokongo abalayama. Yangwana eshengelaki nini o ezali abalayama ayeba kopesa o ezali dîme pona nini? Na levite oyo akoya sima pona kozwa ye apesaka dîme te ye azwaki déjà oyo ezalaki dîme na ye epesamaki déjà na nzela ya balayama ototoloba abalayama azokopesa deya dîme pona balevite oyo bakotelema prophète nini toyeba nanu sorti nini ya dîme oyo Abraham apesaki na roi de Salem Melchisedec. Oui, eza motuna moko kitoko. C'est la même sorte ya dîme oyo bana Israël bakopesa dîme ya oyo ezozala biloko ya liboso ya bibwele na yo to banyama na yo oto ya mabele misala na yo ya mabele. Pour dîme en réalité soko ke kotala ngo ezozala rien que kaka moko pe ya ba oyo ezali expression ya adoration to moko ya ba oyo ezali offrande to moko ya ba oyo ezali sacrifice. Prophète soko lobi ke non ezali dîme ezali bongo fruit première récolte na yo ou bien produit de la terre. Par rapport ya temps actuel biso tokoki kopesa nini topesa bandunda topesa biloko tokoki kopesa. Bon, en réalité soki tokenda ngo na mwa malembe okomona nini okomona ke dîme na mokanda Deutéronome 14 otolo à partir ya 21 omona nzambe institutionnalisé na loi na ye dîme esengeli epesamaka par an na chaque 3 ans. Donc dîme ebanda opesama mbula moko soki otangi une année oke kopesa dîme na yo na récolte oyo osala. Dîme epesamaka une fois par an? Oui. Deutéronome 14 oyo tokoki kotanga yango mpe eloko moko ya motuya oyo bandeko osengeli toyeba nga bible nanga eza ya portugais eza ya lingala te nakoki kosala nanga oyo ezali lecture na portugais mpo boloba teke maloba oyo ezali ya biso oyo tozali na esika me ezali liloba na yesu masiya. Na Deutéronome 14 22 liloba na yesu ezoloba boyo: todos os anos juntem uma 10ª parte de todas as colheitas e levem até o lugar que o Senhor nosso Deus tiver escolhido para nele ser adorado. Ali na presença do Senhor nosso Deus, coma aquela 10ª parte dos cereais, do vinho, do azeite e também a primeira cria das vacas e das ovelhas. Faça isso para aprender a temer a Deus para sempre. Donc il y a aux amis misala au nyonso. Donc ngolo baite dimi ya chaque année soki kokisami mbula wana na esika oyo eponami oyo yokopesa dime esengeli omema oyo ezali dime no yo moko nanu kutu liboso pe esengeli oliango. Donc ndenge dime epesamaka lelo epesamaka mabe po dime tozomona epesama chaque dimanche dime epesama chaque fin du mois abike non faut topesa dime na biso nde abike non 1/10 ya oyo biso tozozwa nde tomema yango na temple tomema yango na pasteur ba prophète na biso. C'est cool. Dime pesa mabe. Pour le non, ah ouais, que non, le pesa maka juste une fois par an. Dime sengeli pesa maka une fois par an, oui. Pona nini? Ndenge zamba sungi biso deya komona na oyo ezali na mokanda ya Exode 25 à partir à 9 nango. Okomona nzamba zolo ba pa Mose asala tempelo selon le modèle. Et linkoloba na temple nyonso oyo ezalaki wana esengeli ezala selon le modèle, voire même na oyo ezali service nyonso ekosalema na temple. Faut ça la selon le modèle. C'est pour cela dîme et singla que ça la selon le modèle par rapport ya loi au nzambe azoko pesa et pas ya bana Israël. Oui, siko soki nzamba lobite dîme et pesa maka une fois par an. Pourquoi yo okoma pesa dîme chaque semaine, chaque mois. Pe en plus na kati Deutéronome 14 oyo okomona nzamba zolo ba lisusu nini. Nzamba zolo pa bana Israël et sengeli pe bo pesa ka dîme de 3 à 3 ans. Donc dîme zalaki il y a une année, il y a chaque 3 ans. Si vous avez na dimi wana ozalaki base peu fondamentale France amagana.
1 okolia ngo yo moko, 2 kobosa na ba lévite, 3 ba orphelin na ba étranger. En fait, 10 minanga na liango nga moko. Oui. Nini. Kasiti. Po 10 mezozala nini? 10 mezozala. Excusez, 10 ndenge to yekoli depuis na église ya bakoko ba iso que non. 10 il faut que mema yango na église ba pasteur bazwa yango pour na conserver na église. C'est pour cela qu'il faut na attention. Yangwana nzamba songa da tolo banini. Il y a des différences entre temple et église. Soko kena mokanda ya nombre 17 18. Okomona nzambe azoloba makambo moko pa bana Israël wana. Na nombre 18 à partir ya 21 ango nzambe azoloba pa bana Israël boye. Abi 10 wana apesi ngaka pa ba levi. Siko yo komo lo bananga ke 10 esengeli na memango pa pasteur to pa prophète. Prophète. Kastika na bana mutuna o ba levi quand même ba levi le ba pasteur ba prophète le non. Nzambe azo déterminer bien kuna na mokanda ya nombre 18. Dime sengeli ka ba levi mutu ba liango libanda levi ko bi golia dimité. Voir même aux allez mutu tribu ya Ribin, aux allez mutu ya tribu ya Benjamin, aux allez mutu tribu ya Manassé, aux allez mutu ya tribu ya Ephraim, Issachar, Zabulon. Okoki kolia dimité. Dime pesem ka pona ba levi. Pona nini? Po ba levi bazalaki na mabelete. Ba levi bazalaki donc errance to héritier ya Nzambe. Donc bango mabele na bango ezalaki ko travailler na service en Nzambe bozozo a récompense. C'est quoi dime pourquoi yo pardon c'est na si ça wana na mutu tozo kindango ne tozo kindelango peuple de Dieu nous bozo landa biso mana ba na banda kuna bino na ba téléphone na ba tablette ceux qui comprendre makambo te kotaka juste na page na biso ya Facebook comment question na yo la préoccupation d'union par rapport à sujet autour de sur la dîme et les offrandes dans l'église prophète tous on vraiment moutier na rekolia dîme na nini bon yangona na mokanda de Deutéronome 14 eux ezali base pour tozolo banini la loi ya dîme et offrande samawana nzambe sima na Exode 25, 9, azopesa Mose aux instructions à ton temple selon les modèles. Pour si ma soeur nous a pas songolo toye, selon le modèle au Mose à mon akezanani. Selon le modèle, on est aux alara modèle te balaxi Mose schéma, autonde to benga la plante na en français on aux alara yandaku, baye balaxi aux ana 3 chambres, 4, 5 salons, non. Selon le modèle, on est ala ki moto mobimba. O nzamba zo sa Mose, azola accès selon le modèle. Limito panzanga lelo. To panza lelo moyen te to le bela te mokoti wa foti ka sko selon les modèles tellement on zamba so na biso to le mokoti explique ça en fait explique ça très bien yobi elo comment que non muto ko lia dimina ye ozo ki ba prophète makambo ba pasteur ba c'est ça le problème soki yo lingo to sa mobeko singolo to sango mobimba soki nzamba ebisi Mose atonga temple selon le modèle de ngolo ba okokima ata mesure moko te modèle wane fansama qui n'a pas service ni sur ko sala malakati temple c'est pour cela na simasko nzamba ikomi ko ya ko déterminer o ezali ba offrande ba prémisse e ko pesa ma ndenge nini o ezali ba sacrifice ba holocauste e ko pesa ma ndenge nini dimi pe e ko pesa ma ndenge nini et puis que offrande elingo loba net na portugais na habité na français ba offerte azarsada ezali moko ya ba offrande o esengeli etuma makalikolo pour offrande nyoso soki ye na kati temple yambo epesama esengeli sacrificateur atombola ngo likolo mais ngano toyebi kezaki mokolo moko offrande mo esengeli etomba malikolo na ngomba Golgotha siko pourquoi bana nzambe ba comprendre que offrande peut dire monsieur epesama ka mokolo na ngomba na Golgotha wana tokemo mke musika pardon siko pona zonga kana mokutuna na o comment mutako yo lia dîme na Deutéronome 14 ana na 22 nzamba zolo na bana nzambe boye diminution so ya chaque année yo okozwa yango pe okolia yango na libota na yo liloba na nzambe mutelo bianga partir à 22 chaque année okobanda kozwa o ezali 1/10 na yo ya misala na yo ya mbele auto ya colliette na yo okomema yango na esika oyo nzambe abongisi pona o adorer en réalité d'humain non fan des autres à expression et adoration nature zo renseigner bisote pourquoi bana Israël mukolo na temps basali veau d'or et singla ki ba même offrande pour service nyonso ya adoration et singla offrande ezala wana on se comprend yangwana elo onezo salema satan lokola ayiba ki o ezala ki
vrai sens ya lingaki pe asala oyo ezali culte na ye mais culte ya adoration te mais culte ya idolâtrie yango wana zela pardon ndeko nango okata nonga pena ye oyo amemaki culte ya idolâtrie bato ba idolatraka ye c'est pour cela amemaki toza na culte ya adoration mpe na culte ya idolâtrie culte ya adoration eza obiso torandaka pa nzambe mais nzoka mokolo wana toyebi offrande vraie offrande oyo ezalaki agréable liboso ya nzambe yango wana epesama ene ekulusu baofrande nyonso bana israel banda opesa na nzela ya dime baofrande nyonso bana israel banda opesa na nzela ya baholocauste ezalaki rien que kaka image yango na dimi mpe ezosala moko ya baexpression ya offrande mpo bana israel ntango bazokende koadore nzambe na esika oyo bakokende koadore nzambe esengeli amema 1/10 na misala nyonso ya maboko ne baniama na oyo ezali misala ya agriculture ndenge Deutéronome 14:22 eloba na biso ntango oyo okokoma na esika wana ya adoration comme adoration eza fête na esika wana yo okolia 1/10 no chaque année okolia 1/10 na yo na libota na yo kasi kobosana te oyo ezali nani ndenge bible ezotalisa biso kobosana te oyo azali lewi kobosana te oyo azali nani étranger kobosana te oyo azali nani nazo yango kobosana levite te kobosana étranger te kobosana orphelin te pe kobosana wana kati kaka ya dime nzambe mutu azoloba ngo mais soki ezali bongo Deutéronome 14 à partir ya 29 na ye soki ezali bongo prophète c'est que dime ndenge eza bongo faut eza divisé en quatre parties non bien 5 non en plus nzambe alingi alakisa bato amour oyo yesu azoloba amour eleki na 10 commandement yesu akabolaki ona mibale bolingo ya liboso linga nzambe na motema na mobimba na molimo mpe na bomoi na mobimba ya mibale linga mozalani na yo siko soki dime ezozala expression adoration fête oyo moto azomema pa nzambe ya liboso soki yo olongoli nano oyo ezali part ya nzambe nsima oyo etikali esengeli opartage mpe même amour wana na mozalani na yo part ya nzambe siko nde onopesama pa banani part ya nzambe yango nde opesama pa basacrificateur mais soki yango opesama pa basacrificateur lelo oyo tozomona baveve bazali tozomona baorphelin bazali tomona baétranger bazali olobi keno di mosusu opesa mpe na bango mais sikoyo balevi wana sikoyo c'est ça le problème est ce que sacrificateur moto nyonso esengeli azala sacrificateur oto moto nyonso aza sacrificateur non sacrificateur oto ministère ou tout est service sacerdotal ezalaki oyo epesama ye kaka pa ya balewi non lelo biso nyonso oyo tobengami na ministère toza biso nyonso tozoservir nzambe toza na kati ya ministère oyo eza 5 yesu masiya moto aye kopesa biso yango na nzela ya ngolone na mokanda ya Efésien na mokanda ya 1 Corinthiens ministère eza 5 na ancienne alliance ezalaki kaka ministère moko ya ndeko opéré ministère prophétique na oyo ezali service sacerdotal 5 ministère oyo bazofaire partie ya sacerdoce non pour sacerdoce oza la sacrificateur il faut oza la kaka ya tribu ya lewi pe lewi abotaki abana misato abotaki ezali Kohat Merari na Gershon pe na bana misato ana kaka bana ya tribu ya bana ya oyo lignée ya Kohat mutu bande kokota na kati ya oyo ezali kosala ba service ya plus intime na kati ya komema biloko ezalaki ya nini ya tabernacle te ya lieu très saint na lieu saint pe na kati na lieu saint na lieu très saint quelque chose ano mutu ya tribu ya bana ya Kohat kaka bana ya Aaron mutu banda okota kuna yango nozomona lignée ya oyo ezali ya ba souverain sacrificateur ofanisa meka pa bana Aaron yango ne botaki nini mokolo moko botaki ezalaki révolte Corée na Abirien bake kosala révolte po bango pe bazalaki bato ya tribu ya Lewi bana ya Kohat bandeko ya Aaron siko esalami nini nzambe mpona akata kitsa sentence esengelaki ye apona nani boya na nzete bino nyonso bozo réclamer nzete oyo kobota mbuma oyo Aaron moto ebotaki bosinalize yango wana nde moto onga na poni comme oyo azali sacrificateur souverain sacrificateur donc oloba nini mpona moto osala service oyebi mokolo wana arche d'alliance ezozonga ntango eutaki pa bafilistin ezozonga na oyo ezalaki nini oyo Égypte pardon na Israël balingi bamemango na nini oyo na Jérusalem mokolo wana mutu moko ake kosimba ngo ake kosimba oyo ezalaki arche d'alliance azalaki levite te oyebi soka moto ane akende akufaki sur place mpona nini service nyonso ya komema sanduku ya mibeko service nyonso oyo efanisami na kati ya sacerdoce soki oza libanda ya tribu ya Lewi okoki kosala yango te c'est pour cela na mokanda ya oyo ezali nombre 18 nzambe azoloba ete dime na bofrandi nzambe apesi yango pa balewi poni balewi bayalaki na mabele te. Merci beaucoup prophète sikoyo natana biso oyo
place nini ngai sengeli na mema dimi na nga na ba offrande na ngai pona za la béni. En réalité bénédiction ya mwana na nzambe fansami na dimité. Et Bible le bien. Na bande ko bosunga biso na nokuna vraiment ndenge toyoka na ba église ba mekso ke non. Toyana ba dimi na biso liboso na nzambe ponza ba pambola biso. Pe ya liboso soki bénédiction fansami na dimité dimi ezalaki oyo jamais ko kopesa na mbongo. Dimi ezali misala ya maboko ya bilanga ya mabele pe na banyama. Bible mutolo ba biso na Deutéronome 14 22 base fandinyo sona. So gantika to kangami kana Deutéronome 14 okende pe na nombre 18. Okepe suka na Deutéronome 26. Okomona nzamba zolo la makamba dimi oyo azoko institutionnaliser lobi loi oyo ezali etika la pona libela. Siko soki eza loi yoko ya ko changer loi comment? Soki nzambe muta institutionnaliser loi wana. Tout ça, lokola nyonso, mais ça na moto moko te à revivre par la loi. Ce qui le tout ça justifié, toi justifié par la foi. Juste à vivre par la foi, pas par la loi. C'est quoi? Il y a moi que c'est dans Zoya. En fait, c'est quoi nabi hein? Dima, nabi c'est tout temps actuel. Na temps actuel, ngai na yo to ko pesa dimete. Pourquoi ngano to ko pesa dimete? Pour Yesu tango aye alobi ete la loi et les prophètes et l'obélier. Abi ako aye pona akokisa pona kolongola te kasi pona kokisa en fait c'est la pardon to pesa dimité pona nini akokisa kasi pona nini akokokisa Yesu aye akokisa pourquoi aye accomplir o ezali ke dime wana o tozoloba ezalaki expression ya adoration nzoka na Israël pona moto asala adoration pa nzambe auto rendre culte ya adoration pa nzambe fois même sacrifice. Dime na offrande ezalaki rien que kaka ba sacrifice o batu bande komema pona ko rendre culte ya adoration pa ensemble. Ce qu'on ngano nzoka toyeba mukolo wana esengelaki Yesu Masia o yazali mbeka yemoko pe o azali sacrifice et pardon mbeka yamala ka sacrifice yemoko sous sacrificateur pe yemoko lisusu hôtel biloko misatu o fansa na katine mokolo wana esengaki matali kolona ngomba o ezalaki etumbelo to hôtel pe pona apesa nzoto na yeko kola mbeka siko pa na ndenge ozo ko kolobake na temps na biso ezo mona no ndena okima motuna na ko pesa 10 na offrande te hein to pesa 10 na offrande te siko donc to bakeno bongo keno yemoko abipesa ki yemoko sacrifice yemoko sacrificateur siko eli que l'église na minute oyo eza na posa ya ba offrande na ba dim pour fonctionner. Oui, vous en avez plein de raisons et là on est sur que ezali dim ezalaka 1/10 yo longola na misala ya mabele na yo. Pour Bible na Deutéronome 14 connaître exception so si ko kinde ko lia dim auto ko kinde rendre kitcha adoration za musika teka yango. Tango yo ko teka soko komine siko sala culte ya adoration o somba siko dim yango no mukolo wana Yesu tanga bengana batu ça commerce na temple pourquoi pour na ko faciliter selon bango bandeko bazo uta musika pour tango ko komesika na mbongo oyo tekela ki biloko na tango ko komesika na o somba kaka biloko aproke ko sala o ezali sacrifice na yo to ko sala dim na yo yango na Yesu abengana ki batabi ndako na ngeza ndako mabondeli mais pas ndako ya commerce lelo na mangomba tozoteka ngai bon toteka en général pone bimate ko ndire ngai nazo condamner bandeko tozoteka mafuta tozoteka ba bible tozoteka maputa tozoteka bilamba ba tricot et comme ko toteka on est koteka ti on est offrande ils ont pesa pona ko sunga église quand même bon siko en réalité bimi pe ozana raison que mosala nango ezalaki pona ko sunga même chose que on nzamba zo tchao okopesa ba lewi opesi ba veuve opesi ba fele opesi ba étranger ngana yebi ke il y a des fois dime lelo oyo bandeko bazozwa eza mosala yango te salaka dimi ya lelo ezaka pona kaka un serviteur dédié azwa yango yena libota na ye mais mutuna moko pe etia au point d'interrogation oyebi ke na 1/10 soki yo son 1/10 na ba offrande o ezalaki mobeko na mokanda ya nombre una soki osui yango soki yo za sacrificateur molewi yo na bana na mbokoli yango soki mwana no mwasi abali molewi akokonsidere kolia 10 na ata ye kotalo ko kolia mais soki mwana no mwasi abali molewi te abali mutatribu mususu akokolia 10 te akokolia po frante siko lelo combien de bato oyo bana na ye ya basi babali na bango balewi te bazolia 10 pe en plus yo za mokongo oza moluba oza mongala ozali moto ya tribu moko songolo ozoya kolia 10 donc ozomona esika bato bazoluma ozali kufa kati na bango donc mokongo azana droit ya kolia 10 okoki kolia 10 te pona nini okoki kolia 10 te po 10 epesamaki kaka pa ya tribu ya Lewi
to comprendre eloko moko pe yeba ete ezalaki na dîme de dîme na mokanda sikoyo ya nombre partir ya 18 wana balewi nyonso na nsima ya kozwa kokabula partage ya dîme wana esengelaki bakende kopesa dîme de dîme par souverain sacrificateur. En plus souverain sacrificateur faut akende komema rapport wana ya dîme de dîme akende kotombola ngo epai ya nzambe. Maison de trésor ezalaki sikoyo yo soki lelo olingi kolobaki na église na yo ozwaka dîme na église oliaka dîme de dîme no obombaka ngo wapi po na ezalaki na oyo ezali babenga ngo na français to na lingala na yebi te mais na portugais to benga compartimento. Temple nano ezalaki divisé na division na majeure ezalaki na 3 parties. Tu as na parvis lié saint na lié très saint. À part parvis na lié saint na lié très saint, tout ça qui na ba oyo ezali ba compartiment mususu. Na ba compartiment mususu esika maison de trésor ezalaki. Ba 10 millions se balé ko bomba na maison de trésor. Ce que soki lelo yo zwaka dim maison de trésor ne ezalaka wapi. P en plus tango dîme ezwamaka esengeli botombola ngo epa nzambe pono tombola dîme pa nzambe sacrificateur esengeli alata selon la loi ndenge nzamba déterminaki okolata oyo ezali mitra ekoti wana likolo okolata oyo ezali mvoila na bango balataka to elamba wana eza batoge oyo tozolata lelo te mpo batoge ezangi mabanga ya talo batoge te batia croix non na toge na mitra na elamba oyo okolata ozali na pectoral na yo wana oyo esengeli ozala na 12 pierres précieuses. Na 12 pierres précieuses wana ezo représenter 12 tribus ya Israël. Siko yo na église lelo ozali na ba Congo, ozali na ba Luba, ba Swahili, ozali na batu nyonso ba mong, ozali zela pardon. Tu comprends très bien. Ba chinois mindele pe bazala siko omoni est-ce que mabanga wana ekokana to pour représenter le peuple. Tu comprends très bien na bato bazolanda biso ce que ozana ba teni wana te ya sacerdoce donc ko prélever dignité oui na ba offrande. Oui, et ça c'est que au PC dimanche auto journée semaine bah c'est l'imposition de mais non dans l'ancienne alliance c'est l'imposition de mettre yo ko pesa si ma 1/10 wana tango ba ko kabula ba sacrificateur pe ba longolo ezali dîme de dîme na bango ba memi yango siko pas souverain sacrificateur pe souverain sacrificateur nde to lobaki nde mokanda na nzambe exception. Et sengeli il faut azalaka ya tribu ya auto azana na descendance ya Aaron. Mais le prophète sur le bongo siko église ile ko fonctionner comment yangwana l'église na poser un bongo po atonga yangwana lo tonda loba na mokanda ya acte des apôtres à partir ya 2:3 Yesu atikeli ba yekoli amour fraternel amour du prochain au Bible était c'est surtout bien que eloko moko te ya mutezalaki ya yemoko donc tous vivre frère na communauté oyo zanango pe eloko moko motu ya ndeko te yo dim ezozala 1/10 ya oyo aux 800 olongoli 10 mais donc oyo sozotikela lingomba na ye oyo sotikela l'église pour dim epesamaki na temple 1/10 ya misala ya maboko na yo ya bilanga na bibwele mais sikoyo tango tozoya na oyo ezali na église Zamba zotika donc pour l'église c'est corps de Christ. Ce qui temple c'est qui maison de l'Éternel, église c'est la corps de Christ. Corps de Christ aussi quand il y a longtemps to baye que selon le modèle c'est lui-même Christ pour mokolo wana pour to soka mo en bref pour bande ko comprendre il so amoni temple bino ko buka na ko koisango na ko telemisango na mikolo misato. Vous comprenez que selon le modèle o sengla que telema aye ce comme personne yangwana aye a institutionnaliser 5 ministères. À côté de 5 ministères, ils occupent tribité, ils occupent mbokate, ils occupent osate soki mutu ya wapi. Eloko mutu ya oyo salema, ezo salake na nouvelle alliance. Mutu kuna ozopona oyo ezali 1/10, ozolongolaka sur 100, ozolongola 10. Mais il peut pas te passer pour nani. Pour juste à vivre par la loi, à vivre par la foi. Loi moto moko te na mokela koka ko to sa mobeko nyonso nango. C'est pour cela sengla ki Yesu oya koka ki nzamba to sa ki mobeko nyonso. Akoti sa mobeko na kati ne abimisa grâce pour na biso, abimisa foi pour na biso. Parce que lelo na nouvelle alliance ndeko na ngai. Église ezali ko fonctionner na ba don. Don ezali nini? Moto oya kopesa na volonté na yendenge na portugais to lobaka livre spontané à vontade yamana mokolo na David na psaume 51 azo comprendre abiki nzamba sepelaka na ba offrande na ba sacrifice. David a dit dans l'ancienne alliance mais comme azalaki na dimension prophétique plus élevée David azo comprendre que Saint-Esprit azali o amemelaka batungolu. David azo comprendre que nzamba sepelaka na ye eloko sepelaka nzambe et sepelisaka nzambe ezalaka sacrifice na offrande te. Donc dime et c'est pelisaka na nzambe te yango na psaume 50 pe avant 51 nzamba zo tuna soki ya melaka makila banyama
oyo nzambe asepelaki nango ezalaki mbeka motuya lelo église ekofifra na nini église ekofifra na badon donc kutu eleki soki otali bien donc ezali oyo motema na etuti ndeko Anania na Safira bazokosa ensemble moto kokanzaki ezalaki 10 mais sotango bi eza 10 te ezalaki pour offrande te ezalaki donc bateki nyonso ya bango lokola nyonso ya yo ezalaki ya yo moko te yaki ya bino nyonso bateki yango bamemi mbongo wapi na makolo ya bantoma kuna sikomona ke bamemi biloko ya bilanga te kuna bamemi mbongo bateki nyonso ba propriété na bango bamemi mbongo na makolo ya bantoma oyebi Barnabé na yebi te so na français pe eza Barnabé o ando tambola na Paul Barnabé aki molewi ba disciple ya Yesu bantoma presque bango nyonso okomona bantoma bazalaki bato oyo bazalaki bato ya Galilée oyo to bato ya Yuda mais Barnabé azoteka tango azobongo na motema na oya azoteka nyonso aye azokine kopesa na makona bantoma na molewi na moto ayariki moto ya Yuda nani moto akopesa offrande auto 10e na yina maboko ya moninga ezalaki bato mosusu mais na dimension oh Yesu azomemela bato na révélation parole esprit et vie ezali ke lelo église eko vivre na o ezali ba don donc ezozala o ezopesama na motema na yo ndenge yo o tutami po nzambe so qu'est-ce qu'on a psaume 50 on a quand nzambe azoloba nini nzambe azoloba na bato esengeli ngana za na posa ya o ezali acte na bino ya motema motutami ya acte de gratitude en fait excusez so bi que non don ezali bongo eloko oyo yo ndenge motema motutami offrande pepe ça na bongo te offrande des autres en a pas principe offrande so ok na mokanda ya Lévitique na ebandeli nango nzambe azoko institutionnaliser ba offrande tozaki na ba prémisse offrande osada na français na bien moto so ngolo bani ba offrande osada ba offrande ya paix ba offrande ya pardon ezali na ba principe yo pesa offrande ya pardon ka ndenge wana non offrande ya pardon pour no pesa yango yo kokende liboso ya nyama wana ozuma bogo na otie likola moto ya nyama fali transmission ya ezali culpabilité na opa non le lobi ba nyama mbongo remplacer ba nyama bongo remplacer nyama siko ba offrande nyonso ezalaki ane banda otumba malikolo ya hotel kende kasi zo mbongo na kende otumba kasi yo mbongo remplacer ba nyama bandi ko bolimsaka so na seki offrande nyonso ezalaki sima ya kozwa yango bokosangisa yango to na mafuta bozwi bilona wana mabele bosangisa yango na vin botumbi yango solo wana ya kitoko yango wana nde mutu ebandaki kosymbolize oyo ezali culte ya adoration mpe nzambe asepeli na offrande wana mpo offrande nyonso na 1/10 nyonso to sacrifice nyonso to holocauste nyonso ebandaki kozala ya parti ya nzambe etumbami parti etikali balewi bazwi mpona kosalimante mpona sustento na bango nde toloba na portugais siko soki yo oza wi réellement mosali na nzambe ozozwa 10 to offrande longola ya nzambe ya longola ya nzambe otie à part après ya nzambe otumbi ya yo okosala nini ya yo continue kolia siko lelo omona bato bazolia na oyo ya nzambe na oyo ya ye nyonso azolia yango donc offrande ezozala ke soko ozwi pari ozwi offrande autodime autoholocauste nyonso yo ozwa na ancienne alliance okokabola olongoli ya parti ya nzambe pe na oyo ezali part na yo ya nzambe otumbeli ye yango ya yo olie yango elo nini ezoboma bana eli ofini na finere ezali mpo bakoma sabote oyo ezali badon oyo banda auto pardon baoffrande na basacrifice eyo anda oyo ya pa ya nzambe mais en fait ce que différence ni vraiment ezali entre la dîme les offrandes et les dons pour toi vraiment pour dîme na offrande en réalité ezozala rien que kaka oyo ezali expression ya adoration auto sacrifice oyo moto azokopesa mpona korendre culte ya adoration par nzambe po dime na offrande baoffrande oyo ezali detaye wana ebandeki kopesama na misala ya maboko ya moto na nzela ya mabele oyo alonaki mpe na bibwele banyama oyo ye azokobokola ntango yo okozwa yango okomema yango liboso ya nzambe okopresente yango pa ya nzambe ntango yo okopresente pa ya nzambe lewe alongoli oyo ya ye molewe alongoli oyo ya ye baofele mpe bazwi mpona balia baveuve baétranger bazwi mpe mpona balia ya bango siko na molewi ntango akolongola oyo ya ye ya parti ya nzambe mpe ezali na baoffrande surtout ezalaki mingimingi mpona komema yango kopesa oyo ezali sacrifice pa ya nzambe sikoyo don ezozala nini don ezozala oyo motema ya ngai na yo etutami namoni ke ndenge ndeko wana église ya nzambe ekoki
kosunga soutenir ndeko wana mosusu pe misala ya nzambe par rapport ya bandeko ndenge bazokende ba mission ya nzambe. Donc église ya nzambe ezozanga eloko moko motema na ngai moko obligation te motema na ngai esepeli etutami par rapport ya reconnaissance ya oyo ya minene nzambe azosala ngai na kei na volonté na ngai na memi oyo ezali eloko nyonso nga naza nango na présentango na pa basali na nzambe. Yeba ndeko na ngai kosunga mosali na nzambe ezali te kaka il faut otia 10 000 offrande. Combien de bateaux soubaki aka atiepe 10 000 offrande ma sungi serviteur veut dire. Parce que batu il faut to yebelo komoko pekutu soko keka mkanda acte des apôtres et comment qui n'attend moko basali na nzambe ba monike pour en réalité donc ezoya na église pour na ko sala service social les années ko soutenir ba bola nyonso bazana église ba fele ba veuve bato nyonso bazali na nécessité pe ko soutenir misala lingomba na Yesu Masiya. Sikoyo batoma ba moneke to bondela kanzambe pe to s'occupaka na service social à lingomba et komela bango ezalaki surcharge. Babi bon eleki malamu to pona bandeko ba tondisa mi na molimo. Yoka pona ko pona moto nyonso asala service financier na lingomba to na trésorerie ezate kaka moto moka be poza moto oyo aza confiance to moto non faut atondisa na molimo po moto wana tanga tondisa mi na molimo akobanga liloba na nzambe tanga zo banga liloba na nzambe kozala na amour du prochain alors ba ke mbongo oyo ezali ya lingomba ezali pona ko soutenir ba service social nyonso na kati ya lingomba baponaki bato ba diacre lokola Etienne baki parmi bato bapona baki na nino na lisanga wana siko donc tango ezo ya na église ezozala pona kosala misala wana lelo eza na mangombe ebele oyo esalaka ba service social ya kovisite ba orphelina ya kovisite ba prisonnier ya kovisite bato na bopito nyonso wana eza service ya donc mais so aussi mbongo 1/10 otombonga ba fan okocha na nini yana ozobima libanda po bible ebisibiso teke mbongo wana ekelo kosaba visite wana okopesa nde yo nde muto okopesa. Mais ce que dans les lots, ils ont la peine pour couvrir le service social à l'annonce. Peut que l'on a eu parti à Lingomba pour la kosala aux éléments à Lingomba. C'est quoi bongo prophète mais chaque na mutu ozo pesa dîme na bo franc catégorie. Est-ce que mutu wana azo commettre péché? Yangola to lobi qui est scandalisé batte lilo bananza benyo sezali oui mais libonde na biso ndeto salaki depuis les bandeli pe na suka to loba. Moli monanza be buté kongengela yo ndeko nango kutamina ngambo wana. Dîme na offrande ezalaki kopesama na temple soki dîme na offrande bandeko kopesama na temple ezalaki dîme na offrande ezalaki misala ya milona oyo loni agriculture pe na oyo ezali bibwele yo obokolaka baniama yo komemango lelo siko ngai na boyi kopesa mbongo te na esika ya dîme to na esika ya offrande non oyo ngai nde na boyi kopesa exemple ka ya nani ana safira pe bandeko nyonso batabita batu nyonso batambolaki na Yesu. Et ça là qui par rapport au potali makambo ya Macédoine. En réalité, dans nos offrandes, au moins expression dans auto-signification dans les années synonyme. Mais si ce que Hollandais yango na ancienne alliance, offrande par exemple, il y a pardon, offrande il y a paix, offrande il y a action de grâce, ba offrande il y a céréales, auto ba prémisse. Ni on sera au moment que et ça là qui n'a pas prescription auto ndenge la loi et bandeko déterminant. Lelo oyo mondimi akoki kopesa na kati ya lingomba na Yesu Masiya ezali rien que kaka donc oyo lolenge motema ne tutami soki pe na ba dictionnaire oto na ba livre mosusu oto na eloko mo ekoki kobimaka ke offrande lokola oyo ezali ke donc effet oyo mutu azosala donc action oyo mutu azosala na libre et spontanée volonté na ye oui eza malamu mais siko na lingomba lelo moto esengeli amemamaka forcément te po yo pesa po nzambo ayebi mitema ya bato azoyeba ke yo ozopesa eloko wana po bazoko tindika yo po ba insistele yo non mais en fait tango ba pasteur bazosenga kino oza na 100 000 kwanza aya nango $1000 aya nango ça pour na kosunga église quand même ba forcer mutu te siko nzambo abenisaka bato par rapport ya oizali motema motutami ndenge psaume 51 loba makabo ezali malamu na miso na nzambo ezali motema motutami tanga na yebisi otelema oboya no otelema mais pona soni yo telema est-ce que motema ne tutamaki et tutamaki te tango yo boya ki côté ya même côté ma mengai tellement liloba na ngeza ki choquer sali bino soni kaka botelemi mais to so pe appel de fond boboy côté papa fulani mama fulani ndeko fulani telema otelemi pona ngai mutuna
obligé yo auto-serviteur de Dieu mutu obligé yo est-ce que motema no tout amité c'est que Bible les autres exceptions na Psaume 51 David o azali na ancienne alliance azo comprendre pour na côté ngai na open na nouvelle alliance Zambe asepelaka makabo esepelisaka na Zambe ezali o motema motutami ezali oyo ke ngai na sentir que volonté na ngai bon moto na ngai po conscience na ngai mutu ezotinda ngai na sala makamana la esika nzamba benisaka moto po nzambo ayebi mitema ya moto azomona ke moto azosala omoni tango osungaka moto par exemple ozoleka na pont to na balabala omoni ndeko moko azosenga yo quelque chose mandia motema no tout amopese la esika nzamba akontaka bénédiction mpona moto mais soko sali ngo po batu ba mona yo ndenge lelo to monaka moto asali akangi photo to asali action moko boy ya bénévolence asali action moko boy ya amour ya charité akangi photo ba legisa ngo na ba réseaux sociaux etc. Bible ezota sa biso o loboko à droite epesi ya gauche yebate c'est la même chose na ko ezali donc tango yo ke na lingomba opesi don moko boy batu ba ko yebate ya de batu ba sunga ba don lupango apesi don est-ce que la Bible est biso 1/10 ya lupango 1/10 ya lopango te Bible bisa so 1/10 sa voiture 1/10 sa voiture te auto on a 10 voitures on la voiture moko me mana lingomba osomona ke donc ezo sala kutu plus bénéfique pas ya lingomba ya nzambe pas ya bana na nzambe pas mosali na nzambe ozo servir nzambe auto pona lingomba mutu aye na ba ballon na ye ya tombola par exemple a dédouaner ba conteneur ya ba tombola ya ba sani ya biloko nyonso amoni bon oh ndenge na ye nango boy euti Europe ba kiti ba divon na longoli po na meme en église est-ce que wana ezadi mité za don siko so ezalaki na loi na dim opesa sanité nzamba lobaki yo opesa sanité na dim nzamba lobaki yo opesa ba kiti divon te na dim nzamba lobaki yo opesa voiture te na dim nzamba lobaki yo opesa o ezali lupangu te na dim donc ça tu comprends très bien makambo tele makambo mbongo na kati église to benga yango don oui ba offrande te donc bon, en autre terme, ndeko mso ko kanta talent de gondenga solo ba. On mette dictionnaire lobi dono offrande ça na même chose ça action moko o ya malamu ya bolingo motazo sala oui. Par rapport ya ba terminologie et koki ko ça un peu similaire mais ce que tant tozo pesa offrande wana par rapport ya saint ya ancien alliance. Quand il y a Lévitique, au komona ba offrande ndenge nzamba zo déterminer ba offrande loi azo sala loi ba offrande ndenge tozo ba par rapport à erna ba holocauste, ba primis offrande ya paix, offrande ya pardon, offrande ya ndenge na ndenge o etelemaki na tango wana. Pour offrande sounet ya pardon, enfant mutu asala apesa sacrifice na pardon, il faut zo loboko na yo, o tiena moto ya nyama pour ça la transmission ya culpabilité na yo. Est-ce que offrande wana sengeli pesa mana lingomba? Non. Nzoka biso debi ke mutu amema culpabilité na biso nyonso Yesu Masia. Mukolo wana Yesu azo telemisa mana ekulusu. Likolo na ngomba o ezo la hôtel. Ye o azo la sacrifice. Payer moko sacrificateur yamba sacrifice wana pona ko sala une fois par toutes sacrifice nyonso ndenge mokanda Colossiens. Merci beaucoup, merci pour la réponse na yo ba réponse ya Yesu Masi. Merci beaucoup ndembezo lokumu prophète sikoyo na ba pasteur oyo bazo côté ya dîme na ba offrande conseil ni yo ko kopesa bango Dégoûté, yo onde ozolingela nga kaka problème. Bon, il y a problème mais c'est que to yambi yo na kati ya tozomona ke non olobi ke dîme na ba offrande eza biloko moko oyo lelo yo ko kopesa ma société parce que mutu akoki kozwa dîme na ba offrande ezali bongo ba sacerdoce ba ki bongo ba levi sikolo ba levi ba tikona batu o ba pasteur oyo ba mi komisa ba levi ya Afrique to ko ba levi na Europe, levi ya chinois, levi ya angolais, levi ya congolais, levi ya gabonais, ya guinéen donc liloba na nzambe ezali oui et amen. Amoni yango na mukanda ya Jacques kuna Yesu azoloba ete jugement ya biso balakisi ekozala restreint et tozala traduire par rapport ya bato biso tozolakisa liloba na Yesu yango loba biso basena nzambe tozali na sens ya responsabilité monene ya komema peuple de Dieu na parole que ezali révéler yango na ndene bandeli nzambe asonga biso déjà koloba mokolo wana Pierre azopambolama na nzela ya révélation oyo ya bibisaki yango wana ozomona pe peuple de Dieu bapambolama toloba déjà 10 minutes mote pambola peuple de Dieu mais obéissance ya parole ngai azote ya peuple de Dieu oyo ezali parole révélée là esika peuple bakozwa bénédiction ya Yesu Masiya liloba nde moto ekobongola motema ya moto ekobongola makanisi ya moto ekobongola bomo ya moto nde moto ekomema bénédiction par moto donc biso basali na nzambe oyo Yesu azoloba
elanga ezali monene basali bazali moke mokolo wana yesu mena andai komona deja ye oyo azali omniscient ayebaki ke basali na ye oyo bakozala moke na elango ezali monene tozwa sens ya responsabilité mpo tobosana te nzambe akotuna biso concernant ya oyo ezali bampate na ye tolesaki bango ndenge nini tolesaki bango nini nzoka mpate ya yesu aliaka matiti te mpate ya yesu amelaka mai ya normalité mpate ya yesu aliaka liloba oyo ezali révélé mpe bible ezoloba na biso na mokanda ya Ephésiens kuna 2 église ya nzambe ezali oyo efandisami na doctrine ya baapôtre na baprophète sikoyo mpona kaka mosusu deya toshite na moni ndenge ozotalelanga deja est-ce qu'une église de Christ oyo yesu atikali pa bantoma landango nyonso apôtre Pierre bango nyonso batikali nani oyo ateyaki serdine nani oyo azwaki dime nani atombolaki dime kolandisama kotala baapôtre nani asengaki dime nani atombolaki offrande wana ezali bongo question oyo prophète atikeli biso pe na batelespectateur bino bozolanda émission na bino parole esprit et vie na chaîne na bino Christ Emmanuel TV. Merci beaucoup tozana esengo makasi ya koyeba ete bozalaki ebele ya kolanda biso na bandako na bino na ba bureau na école partout na église place bozali na de l'autre yambaki bongo notre prophète Meshach na ye tolobelaki sur la dîme et les offrandes dans l'église ba réponse ezalaki ya prophète Meshach pe ba question ezalaki ya bino oyo botindelaki biso à partir ya ba page na biso ya Facebook oyo bozomo dezoleka na bande défilante et bongo yo oyo landi émission oyo soki pamboli yo otindi message kuna soki pe betisi yo libaku kokanga yango kaka mpona yo moko te okoki kotindela biso message na yo soki olingi mpe ocontribuer mpe oyo prophète autina koloba na kati ya plateau na biso mpe tozali wana mpona koyemba mutu nyonso mpona koyeba na koédifie bana na nzambe prophète Meshach message ya suka mpona bato osina kolanda biso juste avivaka par la foi foi ezali oyo nyonso tozokoyoka oyo nyonso tozokoyoka nde liloba na yesu masiya yesu oyo ayaki nzambe ayaki mpona kosala sacrifice moko mpe mpona libela na mokanda ya oyo ezali Colossiens sokoki de à partir ya 19 nango kuna ya 16 pardon nzambe azoloba ete moto moko te asala biso solua moko ya sika to torespecte bafete makambo wana nyonso pourquoi yesu azoloba makambo oyo mpo en réalité nyonso ezalaki image réalité nde c'est Christ donc Christ oyo amikabaki nzoto nembe nzoka vraie adoration agréable na miso ya nzambe ezalaki sacrifice oyo yesu asalaki na ngomba na Golgotha mitema na biso etumbolama te molimo na nzambe oyo elobelaka bato ekomema ndeko na ngai na nzela ya révélation na nzela bandoto na nzela ya bavision soki mpe ozalaki escandalise bondela mpa nzambe molimo na nzambe ye moko ayebi oyo akomemela biso komi bososoli bosana te peuple de Dieu tozali po tozwa parole oyo ezali révélé po yango kaka nde moto emema bomoi kati na moto merci penza yesu apambola biso merci beaucoup ndeko bosina kolanda émission na bino la parole esprit et vie obosana te vraiment kosabone kaka tokunda visualisation ezomata toujours mais bato oza kosabone te so boza na difficulté ya kosabone botindeli biso ba message na bino toexplique bino mpe na ba sport wana bozomona wana ezolakisa bino déjà comment est-ce qu'il y a kosabone ba image eza wana itaka juste ba video eza na omona na place to expliquer comment est-ce qu'il faut kosabone mais soza ba difficulté ya kosabone otindeli biso message na to expliquer yo toza wana numéro de téléphone na biso ezali wana ezolika na bande défilante prophète Meshach tobandaki na prière tout ce qui est na prière totiki malba pana tokangi miso ngai na yo esika tozali mokonzi na milimo yesu masiya totomboli yo lisusu tonetoli yo na bisika bileki mpo ete yo nde ozali nzambe kolo tolobaki na ebandeli te yo olata biso molimo na mosantu asunga na mituna oyo ekopesama mpe na biyano oyo ekozongisama bolingo na yo yesu masiya esunga biso yo moko lobi na makomino masantu ete biso toyebi kaka en partie ata mosale na yo oyo alobi ata mituna epesami yesu toyebi kaka en partie molimo no mosantu yesu masiya emema révélation approfondie
na motema na makanisi na molimo na bomoi ya ndeko na ngai akutami na esika mosusu na nzela na bandoto na nzela ba révélation na nzela ba inspiration po ete ye mpe apartage oyo ezali agoute ba mystère céleste oyo ezali na nzela ya lilobano oyo ezali révélé oyo ekomemaka bomoi epai ya bato mitema nyonso ezalaki escandalize yesu yo moko nde molimo na mosantu osulajaka yango ngolu na yo esunga biso pambola ndeko nyonso ayambi liloba oyo na motema ne nyonso akofungwama mpe fongolela ye maningisa bokonzi ya likolo po ete azwa lisusu yesu azala sensible na révélation oyo ekokitaka na nzela elobano ngolu na yo ebomba biso bénédiction oyo opesaki papa na Israël na nzela ya obéissance ya loi ya dime yesu ekita pe e bénir ndeko na ngai na biso nyonso toyambi liloba oyo na nzela ya obéissance ya parole révélée na yo yesu masiya lelo oyo ezali kobenir moto ezali parole révélée ya liloba yesu masiya soki totiango na mitema na biso oyo mitema na biso ezozala mabele moyindo soki mbuma ebotami biso to récolter yango nde liloba na yo mpona komema vie pa ya bato mpona komema bénédiction pa bato. awa des vérités chaîne oyo mpona kofungula miso bakosi biso tro awa esikani tokodécouvrir vérité ya solo ebombamaki lelo elingi na kwasa totanga bible oyoka na yo mateya awa na kati ya chaîne oyo awa nde baenseignement ya solo Christ Emmanuel TV chaîne abonona te